bat misusu ba fait ça biso distance ba kanisa ki toyo ka posa na bango Jesu ba sutuka kaka boye to bosa na bango le plus grave est ça boke na kaka ko beta mabeo to sala bino bongo oyo bino bo sala biso oyo bino bo sala biso yeah! Yeah!